Video oya Karin Mokonzi na Zemi abomba libomu. Kitoko ha? Botala bino mogo. Tala. Elongi kitoko. Tala bisika telami. Tai kitoko. Maboko kitoko. Bozomona no? Makolo kitoko. Abombi motolo. Abombi libomu. Me bozomona bino mogo. Botala bien. Moi, c'est kitoko aboy. Elongi. Tolo. Bon, mon anon. Niarpe vanda. La baronne, Karin Mokonzi. Ah. En tout cas, maréchal Eka. Alia Kambouma bien. Eh. Borezan Kambouma. Aliaka penza bora bien. Tikwa aliaka kakate meba lianaka. Pe babalani. Ah! Maresha. Tala mwasi la barone. Elongi kitoko. Mbebo. Ah, mbebo. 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 Oye melisaka na bana basi soyi. Partout nous autres mobimba temoko niare vanda tole vanda makole vanda elonge vanda maboko vanda te la baronne bote ba papa ba mama bandeko bote barando na barando net. Mbote batoyo balingaka rando. Naba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote banamike naba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, na kamwa ke, bato balobaka, la baronne, mobali wana ndenga yebwe, akokima yo. Ozo somba bolingo, ozo salaboy. Bandeko, ata bino moko, ata mutema mabeango. Mwasi ya boye, asomba bolingo. Mwasi ya boye, kokabila mobali, akokaba. Parce que amesana ko kaba soka zo kabela mokil ako kabela mobali, c'est tout à fait normal. Mais moi c'est boyé elonge vanda kentire vanda tole vanda likolo nango noir talamitu e vibraka mutolo e vanda elatape boucle d'oreille. Niar evanda makolo evanda likolo nango icon star mama YouTube desanda ya chombe tala arbre nae bisika uta fi bien aimé ya general Mokonzi ranger epoka zai tina tangwa kabila. Hein? Fille adorable et maman Charlotte, maman Losambo. Témoignage à bien. Alors, Koko na ye, azo sale la même. Karin Mokonzi, na maréchal Eka, na Henrietta Nzembo. Koko a sale libango Nzembo. Et sengweza na famille ako saganate. C'est comme moi si a boye. Tala, foko kumisaka Eka ana miswa, foko kumisaka Evi Kikuli, te azana servo. Donc, tango azo luka mwasi o yako bala, tango azo deside mwasi o yako bala, toujours mutune zonga kaka na mwana wana, oba yeba nakala, Karin Mokonzi la baronne.
Karine Mokonzi dans zo tinda cerveau n'aille pas mosusu. Mais mon thème n'aille ezozo n'aille quelque part. Nenge bozoka na TikTok. Je suis amoureuse. De qui? Je sais pas si de qui. Nenge zalaki na la baronne. Bandeko, maloba onega lukutate onazomwa na TikTok. Moutou penza zo sentir a tombe amoureuse. Mazo ebate na nani. Azoba moutangote. Même inga papa robo mikolo na tombe amoureuse. Mais nazo ebate na nani. Ntenge Karine Mokonzi ako ebate. Ntokande kaka. Na mobali wana kaka. Mwana mobali baki bana mike. Eka evite kuli. Mwana ya mama Henriette. Oh. Eka pe bisika zala evite kuli. Azo tala la baronne azo mona ye. Eka kaka concentré. Lelo oyo eka. Azana Karine Mokonzi. Karine Mokonzi azana eka. Bokende lo bakake. O baboyani. O baswani. O bapesye mbongo asombi deyaz. Yangwa zaka. Hein? Na nzoto oyo. Na mutu oyo. Premièrement, aza solidaire. Aza mute mamalam. Azali descenda soko tali bisika wudi tina se. Positive. Makamwa mike mike pe amabe ezali, me elongwa na kombo ya kolo. Pobo koloba, tala mama na ye, alongo la ki 17 zemi. Wana na yebi, ye mogo mitaibisa kibino. Me lelo mama, wwebi nenga zali. Donc la baron, tala nenga zananu, si makita siko fizik matala ye. Tole vanda, nyare vanda, elonge vanda, mabokwe vanda, makole vanda, bajalu na Kongo. O makole tonda mai, no? Makolo ya kitoko boye, oh! Tango zotala makolo, zotala maboko, zotala elongi, zotala mbebo, ah mbebo, mbebo. Otali mutolo. Sekoza na tina te. Otala niyar. Okoyeba yomoko. Niyare vanda. Ha? Ah, papa eka. Azoli ambuma bien. Oka penza libala moko. Ya je komple bandeko. Obali mwasi oyoyo lota bandabu mwana. Obala nina mobali oyo. Olota banda bumwana. Ozo kima ye memute mezo landaka kukio. Ozo nga pana ye. Pola baron, oui. Azako kima eka. Boyoka awa na ba video. La baron alobi. Asala nenge nini mwana mobali moko. Ba yebana kala. Alingi. Bazongana. Ambon teme, ambon terme na relation. Mezala nani. Eka. Aloba oyo bino bozo kanisate, bino bozo loba yete. Bopi anga kaka réponse. Parce que, servwa Karine Mokonzi zangi pa mosusu. Mutema, ezo tinda yi kaka kuna. Je suis amoureuse, mena yebite, ya nani. Eka eviki kuli, pera bapeti. Sekoyo, baboyani, akimi, boyo kaba odio. Azoli ambongo na ekaka. Azoli ambongo si mako kende. Nzoto yo. Niare vanda. Tole vanda. Likolo nango mwindo. Mitu. Esala ka vibration. Elongi. Oh. Oh mbebo. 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 Maboko. Makolo. Te. Masoko sermeze, mataku. Ezonga mingite,
et kota pété normal. Bon, autant que ma colère qui toque, ni on soit des acquistes. Quis est qu'il n'y a pas de matakou, ni à revanda. Tokos! Ah, papa Eka! Azolia bambouma bien! Papa Eka! Ah, quel bonheur! Té! Oh! Yango papa Eka! Aligné ma cambo qui n'embango, madame ina qui ne vend en Suisse. Anna raison. Yango papa Eka, ba week-end, a zangi sate, même à malade. Ah! Tala moi na moi si bisika zana zemi, ma zo dégage kaka beauté. Baninga ne basimi teme vimbi, onga soki na zana zemi, zo le koma ramoulei le kola pinok. Onga soki na zana zemi, mabunde koma katala minene. O soki na zana zemi, na kende ya kugumba ma. Onga soki na zana zemi, na kitara ne sanser teka an eskalier au ciel muka. Bongo ye ndenge ni yaza kitoko na courage, ndenge ni yazo bina. Oh. Yo moko tala, la baronne Karine Mokonzi. Niare vanda. Ma belle vanda. Likolo nango mwindu. Mi tu. Ta la vibration. Elongi ki tok. Misu. Ba poala misu. Oh Seigneur. Oh mbebo. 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 Oh. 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 Siatapata. Oh, tu as vu bilamba. Oh, tu bilamba comme mutu. Ah, blagati, blagati. Rina Mokonzina, c'est pas l'inzamba salim évolution. Ah, on a nabino bela yamba to tenzambe zagaka jinyo. Zamba matela mwana wana akola nesengwe. Karina Mokonzi, oya le zami de yane. Ayolele, zanoko yarieta. Yo lele, ayo lele, Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, ayo. Sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci merci. Voilà c'est vraiment évolution. Ah. Ona nabino bela yamba to tenzambe zakaka jinyo. Zamba matela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi oyo le zami de yane. Ayo lele. Zanoko yarieta. Yo lele. Ayo lele. Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayo lele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele. Zambe ya pambola mwana ya kola nesengwe mama. Ayo lele. Voilà, c'est vraiment. On a bien dit, Moussounini. Oh, tu as un autre bilamba. Oh, tu as un bilamba comme Moutou. Ah, blagati, blagati. Arine Mokonzina, c'est pas l'inzamba salim évolution. Ah, on a nabino bela yamba to tenzambe zakaka jinyo. Zamba matela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi, oyo le zami de yane. Ayo lele. Zanoko yarieta. Yo lele, ayo lele, Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, ayo. Sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci merci. Voilà c'est vraiment évolution. Ah. Ona nabino bela yamba to tenzambe zakaka jinyo. Zamba matela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi oyo le zami de yane. Ayo lele. Zanoko yarieta. Yo lele. Ayo lele. Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayo lele. Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele. Zambe ya pambola mwana ya kola nesengwe mama. Ayo lele. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba.
hein, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'engia combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, l'engia combat congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'India Combat, comme on l'a dit, vraiment, nous avons un chef de chef qui est au fond, et après, nous avons un JP qui est en train de faire des bosses, des bosses, il y a un ramène d'âge, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP qui ama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP qui ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP qui ama on en a voza ni saote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP qui ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba hein Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'engia combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, l'engia combat congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'India Combat, comme on l'a dit, vraiment, nous avons un chef de chef qui est au fond, et après, nous avons un JP qui est en train de faire des bosses, il y a un ramène d'âge, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP qui ama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP qui ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP qui ama wana na koza ni saote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP qui ama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'engia combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, l'engia combat congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de la combat, comme on l'a dit, vraiment, on a un chef de chef qui est au fond, et après, on a un JP qui est en train de faire des bosses, il y a un ramène d'âge, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP qui est ama, eh, nzambe na ngai, ba boss bazali, eh, ba boss bazali, eh, JP qui est ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.